ya Jean-Pierre Bemba. Toza koyeba te likambo ya transport na ville province ya Kinshasa jusqu'à présent oza ko convaincre ba congolais te, oza ko convaincre ba kinois te na makambo etali transport awa na ville province ya Kinshasa to pe na mboka mobimba. Voilà un peu constat liboso tosali awa na kati ya avenue de la paix pona komata na Lemba Imbo. Merci beaucoup, à tout à l'heure. Tosepele me tala vi sikoyo eloko oyo. Wa bomi ya lotoko. Eh, Awa bière eza te kaka lotoko. Ba whisky oyo to. Oh whisky te oza lotoko la tia boye. Alcool. Eh, kasi lotoko kaka te. Eh, to baye na fi ndenge tokomi boye oyo hmm. mpenza eloko ekobaye na fi na biso ndenge tokomi boye bampaka tozalaki na bamwa ba primis tozobaye mwa nini epesaki kitoko hmm. mais tala sikoyo tokomi na biloko wana na mai eh? oh, bobwaka bon toye awa tolingi toyeba papa boza kobika awa ndenge nini badifficulté na mikakatano nini bozokutana yango awa na kati ya lemba imbo.